Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino, jambo eno, betu abu, mbote na ben. Nazali wa bino Patrick Chimanga, tata mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga. Pe boye malamu na mayangani na politique. Toleki mbala moko na maye tokolobela na kati na mayangani na politique na biso ya lelo. Tozokende na kolobela ba propos ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mboka ya Brazzaville contre Rwanda pona agression oyo Rwanda asili na kosala lisusu na mboka na biso na sima ya batomboki to banguna ya M23. Mpamba te batata bamama bandeko wa bolingo. Ye mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki bo. Nto ye akebisaki Rwanda na koloba boy. Bondeko bomoko ezali bolembu te. Nto ezali faiblesse te. Oyo esengeli biso nyonso toyeba yango. Mpe na banzi ete Rwanda ayekoli leson oyo. Ezali komona na clair leloki. Rwanda a soutenir M23 mpona baya ko agresser République démocratique du Congo. Oyo ezali ndambu ya maloba ya mwana mboka président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mpe tokosila na kochela bino interview mobimba bokolanda yango kasi awa tozali na mayangani na politique. Tozali kokende nango molo na rythme ya Patrick Chimanga tata mayangani mwana mama Christine Kalanga très important. Mpe na technique tozali na ingénieur Nikolo yo Cristiano Chimanga ye mutu azali kosakana na image ya Nikolo mpe ndenge bozali komona bilili ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Angola na mpe ya Brazzaville. Kasi lelo tozali kobetela mingi ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Oyo nde ndambo ya maloba ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo to président de la République. Donc yango nde tozokende na komanyolela bino lelo. Mpamba te mobali azalaka boyi. Boyende mobali alobaka. Boyende sengeli mokonzi ya ekolo nto président de la République alobaka. Surtout soki mboka na ezali agressé. Surtout soki ameki la diplomatie simbité. Boyende sengeli aloba. Et surtout à comprendre ki ezali kaka ba pays voisin o bazo sala semblant ya kozala ba voisin. Atako ayebaki avant aya na pouvoir ki ezali Rwanda mutu azali sima ba instabilité nyonso. Tango ye azwi bokonzi ameki kobanda nzela malamu kolanda nanu diplomatie po bato baya koloba teke po na nini omekaki nanu diplomatie te soko omekaka diplomatie mbelengaki esimba yo sote diplomatie mbala moko komi na etape mosusu. Abandaki na diplomatie kasi esimbi te. Aye comprendre ezali kaka bato bazali ko pretendre kozala ba ami na biso to baninga na biso ba voisin na biso. Bango nde bazali ba agresseur na biso. Mpe ya telemi abeti loboko na mesa. Alors, ngai lokola tata ya mayangani na pesi mwana mboka Fachi Longonya. Longonya na yo tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na part ya Patrick Chimanga tata mayangani mwana mama Christine Kalanga. Mpe na staff mobimba ya mayangani na Politique TV. Topesi yo Longonya. Opesi biso courage biso ba Congolais. Mpamba te na mite biso to ba Congolais tozali ya kosanga na liboke. Makambo ya pouvoir ezate, makambo ya opposition ezate. Makambo ya lamuka ezate, makambo ya union sacrée ezate. Ezali makambo ya Congo biso tout together, biso tout ensemble, biso tout liboke. Mpona ekolo bendele ekoya te, FARDC ekoya te. Biso tout sima ya
FRDC mpe ekolo na biso. Donc ngana pesi ye longonya. Kasi akokamwa batata ba mama bandeko wa boli. Ezali ke ministre affaires étrangères azoloba toujours que ezali ba groupe armé nto M23. Ye azali na logique wana toujours. Kasi premier citoyen ya mboka nto président de la République alobi ke ezali Rwanda nde muto azali ko soutenir M23 nde muto eko sala agression na RDC. Mais ndenge ni yo ministre ya communication ya affaires étrangères Bolimbi Sanga monoko mozangi makolo kasi mobeta kapeli baku okoki ko contredire président de la République ezali kokamwisa ngai mpena radio télévision nationale congolaise RTNC bazali kaka na logique ya ministre affaires étrangères kolobaka toujours ke ezali ba groupe armé na M23. Bozali kobanga nani? Boyebisa ngai bozali kobanga nani? Mpamba te esengeli na biso koloba bosolo ya likambo. Ndenge président de la République asili na koloba yango mwana mobali alobaka nde boye, mobali azalaka nde boye. Donc batata ba mama bandeko wa bolingo président azali clair mpe abakisaki lisusu boye. Ekozala soit une paix totale, nto kimia ya libela, nto ekozala une guerre totale, nto bitumba ya libela. Mpamba te, tosili na koyoka deja ba propos oyo na classe politique na biso. Tosili boka bango bazolo bango déjà tokende na guerre contre Rwanda basila tosili boka bango déjà ba politicien misusu bazala koloba yango kasi yango ko uta epai ya président de la République elengi kaka koloba ke trop c'est trop. République démocratique du Congo ezali prêt ya kokende na guerre contre Rwanda soki ayoki te mpe esengeli na biso te batata ba mama bandeko wa bolingo kokanisa ke soki tokei na guerre biso République démocratique du Congo contre Rwanda tokopola. Jamais République démocratique du Congo ekoki kopola na guerre contre Rwanda, jamais. Donc ezali impossible Rwanda alonga République démocratique du Congo na bitumbato na guerre. Atako nazoyoka bakongomani misusu to bakongole misusu kobanga kolobaki Rwanda azali na balie makasi. Kasi batata ba mama bandeko boli ata soki azali na balie makasi. République démocratique du Congo eloko makasi RDC ekolonga toujours. Mpe sengeli na biso ko sala lobingi ya makasi surtout biso bakongole ya diaspora. Biso ba Congolais ya kati ya mboka tango nakoloba ba diaspora Kongola ya ba diaspora na Bolimbi Sanga monoko mozangi makolo kasi mobeta kapeli baku tango nakoloba ba diaspora na kosala référence na ba diaspora ya mikili ya Europe ya mikili ya Amerique ya mikili ya Asia mpe na mikili ya Afrique ntoba ebazali libanda mboka kasi na ba pays d'Afrique na ba ebazali na kati ya mboka. Esengeli na biso to sala lobingi moko ya monene toyebisa mokili mobimba ke Rwanda azali pays agresseur contre la République démocratique du Congo. Mpamba te soki tosali yango te ekozala pasi mpe mawa moto moko te akoya kosalela biso yango. Esengeli na biso toyebisa mokili mobimba ke Rwanda zali motomboki monguna mobomi ya bakongole. Rwanda atie instabilité, insécurité, tuerie, viol massif na est ya mboka na biso République démocratique du Congo pendant plus de 25 ans. Esengeli mokili eba yango, mokili koyeba ngo na sima lobingi soki lobingi ezali makasi batata ba mama bandeko wa boli. Mpe sengeli biso bakongole en général ezala ya diaspora ezala ya kati ya mboka
tosala lobby oyo na motema moko na bolingo mboka na souffrance bandeko na biso pasi eleki esengeli totelema toyebisa mokili mobimba endima biso ezala na niveau international ezala na niveau ya sous région na banzi yete ata baalie ya Rwanda oyo bozobanga bino bato bokobanga comprendre que Rwanda zali pays agresseur contre la République démocratique du Congo. Pe bakoboya koya kosunga Rwanda. Ntango bakomona mai Rwanda azosala na est ya mboka na biso République démocratique du Congo. Bakomona ndenge nini na sima lobbying na biso makasi, surtout bazali na à l'étranger to ba diaspora, mosala esengeli na biso na bino to sala yango. Donc, esengeli na biso totika kubanga ba allié ya Rwanda kasi to se concentrer ndenge nini tokoki koorganiser armée na biso mpe komi bongisa biso moko mpamba te na politique batata ba mama bandeko ezali kaka rapport ya force pe babondela kango te pe babondela kango. Celui qui veut la paix prépare la guerre. Ba allié ya Rwanda bakoboya ko soutenir Rwanda soki to lakisi na mokili mobimba mai Rwanda zali kusala na mboka na biso na lobbying ya makasi ona ko beta sete makasi ezali très important to lakisa mingi ba viol massif ya ba congolais en général pe ba mama na biso à est en particulier basi na biso à est bana na biso à basi à est bandeko na biso abasi ya est ba souffrir trop viol comme mode normal la vie na bango insécurité tiweri comme normal ipana bango ezali kokamwa pasi pe mao ba massacre comme normal. Rwanda a imposé na République démocratique du Congo pendant plus de 25 ans. Batata, ba mama, bandeko abuli. Ezali très nécessaire bisoto sala lobbying oyo. Na kobeta sete. Mpamba te, na ndimite ke USA, to United States of America, to États-Unis d'Amérique, to United Kingdom, UK, to Angleterre, bakoya soutenir un pays agresseur ya République démocratique du Congo. Mpe na banzi ete United States of America, nto États-Unis d'Amérique, na United Kingdom, UK, nto Angleterre, bango bakosepela ko traité to ko sala affaire na République démocratique du Congo direct ke kolekela sima ya Rwanda o azali moyibi pe mobomi pe motomboki. Alors biso moko ba congolais to ba kongomani esengeli to ibisa mokili mobimba ma ezali koleka na mboka na biso souffrance, instabilité, insécurité, viol, tuerie massive oyo Rwanda a imposé na biso ba congolais précisément na est mboka na biso. Pamba te mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asili kosala 3 ans na pouvoir, celui depuis il na pouvoir mpe ameki kosalela nzela diplomatie na Rwanda na 3 ans oyo kasi ezosimba te batata ba mama bandeko abuli. Rwanda azomona République démocratique du Congo yuma na ye. Rwanda azomona République démocratique du Congo zoba na ye. Rwanda azokanisa ke azali maele koleka République démocratique du Congo. Kasi azali komikosa atata ba mama bandeko aboli. Ezali bongo te, mpamba te, komeka na nzela diplomatie ezali kiyuma te. Sikoyo ngonga ebeti o esengeli République démocratique du Congo ekende na Rwanda nzoto na nzoto to tutana vraiment nzoto na nzoto to kana vraiment solo nzoto mpeye mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobike ekozala soit une paix totale nto kimia elibela soit ekozala une guerre totale
ntobi tumba ya libela contre Rwanda. Boyende mobali ya lobaka, batata, ba mama, bandeko aboli. Boyende sengeli, commandant suprême aloba. Mpamba te soki o commandant suprême olobi bozali kopesa mpifo na bakongomani nyonso tu o bazali ini na mitsoyo na sima FRDC contre Rwanda na bagresseur ya mboka na biso République démocratique du Congo. Batata, bamama, bandeko waboli. Lelo na kozwa bino ngonga molaite. Na yaki na lombangu pona komanyolela bino maye euti koleka na mboka ya Brazzaville, Congo Brazzaville, entre mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Denis Sassou Nguesso. Mpe maye asalaki koloba nto communication na ye asalaki kosala kuna. Na bansi yete tokomona na mbalasima na mayangani na politique na biso toujours. Na kei na lombangu na kopesa merci na ingénieur Nikoloyo bako benge Cristiano Chima. Mpe na posanite papa David Pichu Image na pesi mbote na salon batatu epa JB na posanite Jack Kabeya mon frère papa na Gilbon. Nazali wabino Patrick Chima na tata mayangani mwana ya mama Christine Kalanga peto mona nyimba la sima. Merci na milana numai avant to kinde bongo te. Bomela la pemai. Bomela la pemai na lobika bomela la pemai. Na tonde bino longonya pona fidélité na bino bisika nyonso bozali ko landa biso. Ezala na bandako na bino, ezala na babisika musala, ezala na bamituka na biso na bino, longonya na bino, pe tomona ni mbalasima. Merci beaucoup. Pe goodbye.